Semaine tobandi jeudi, Renaissance na Kuya. Badisposition nini district ya Tshangu ezwi? Président Mara, tolobaka d'ici midi tocomprendre que TGV ye TGV, c'est-à-dire Tshangu. Mais badisposition nini? Parce que toza na besoin lelo, défi eza moko. Renaissance eza parmi baclub oyo ya na défi, ebotama na défi. Défi ezali ya basupporters na stade. Bobosana te, na Kinshasa Vita Club azali, Delik mpe Motema Pembe azali. E semaine oyo biso tokoti na jeu, eza mpe même semaine bango baozonga na jeu. Badisposition nini ezwami parmi basection oyo eza na Ntango mpona reprise ya championnat mpona club na biso FC Renaissance du Congo? Non, biso tosalaka toujours appel au temps voulu. Na ndenge toza boye, oyo nyonso tozosala eza appel tozolance na bana ntango nyonso. Moto akotikala na ndako aza te, moto akokɔta na badistraction de gauche à droite aza te. Appel na biso eza ke calendrier, dès que bazopublie, nayoki otangi équipe moko na journée, je sais pas soki eza confirmé par la Linafoot. Linafoot. Tokomobilize, okomona biso en personne, tokoleka lisusu soit awa, soit na baonde mosusu. Tokozala, tokorépondre présent na stade mokolo wana. Tokozanga te. Biso barene, esengo na biso ezalaka bale. Soki tobeta te, soki tobeta te, tozalaka na esengo te. Esengo na biso eza bale. Soki tobeti nde tosepeli. Président Marie, est-ce que cohésion ya basection eza vraiment na Ntango? Parce que Ntango ya monene, toza na bamaluku. Est ce que na Baluku section ezali, banzele wana basection eza Mokali wana, moto oyebi pa président nani? Président Vincent Bona na Mokali, na moni bapapa Ngwabi, bato ebele nyonso ya Mokali. Et puis nazosinanga na batéléspectateur, émission na biso eza en direct sur groupe WhatsApp ya les supporters ya Tshangu. Donc oza na kati ya groupe wana, landa mbala moko émission en direct na kati ya groupe. Donc bana Tshangu, lelo po dikoko navandi na groupe wana. Donc cohésion nini ezali, président Marie? Est ce qu'il y a des suivis na niveau na bino ya coordination? Bosalaka vraiment suivi ya koyeba section nini eza actif na section nini eza inactif? Merci beaucoup, papa. Po nauti oloba na eloko moko, ntango ya monene, tala kaka va banda kobenga baparis banani, ntango ezala déjà Chine populaire. Très bien. Ocomprendre? Alors na nyonso tokoprouve yango sur le terrain. Basection eza ya kolala te, sauf que il y avait une mauvaise foi ou une mauvaise gestion à l'époque na mutu nde esalaki bato balemba. Très bien. Vi sikoyo stratégie, vision oyo le président Billy Malua na VPM na ye ils ont mis en place, ozomona yo moko déjà esengo ebandi ozongela basupporter. Parce que bandi ozongela eloko na bango. Mais alors lokola na grandeur ya Ntango, tokoprouve ke y aura pas district oyo esala mieux ke Ntango. Soki tolongwe terrasse ya municipal, municipal, toke Swambanza. Soki tolongwe Swambanza, toa na Mikondo. Très bien. Soki tolongwe Mikondo, tozongi Saint Thérèse, parce que tokocontenir basupporter nyonso te. Soki tolongwe Saint Thérèse, toke Kinkole. Ça veut dire nous avons cette vision là pour faire quoi? Mobiliser, kolamusa basupporter ke bazwa bord na bango en charge. Très bien. Eza eloko ya motu te, eza ya bango, eza eloko oyo babundela ntango molai. Donc vraiment, je vous assure, omona mobilisation wana, okomona mpe ocomprendre ke football ezongi elengi. Très bien, tokomona mpe tocomprendre ke football ezongi elengi. Renaissance du Congo, bilengi ezongi. Bona mona Ntangu, bakonzi baza awa. Donc programme yango wana, président Mara azopesa badescente yango kosala bien, c'est-à-dire municipal, municipal, Siwambanza, Siwambanza, Kinkole. Donc eza baprogramme moko fort. Et surtout bino na base ya Njili Saint Thérèse, ingénieur Robi Ndombe, Joël Tumbu, papa Trésor Mwanga, boza ebele bamobilisateur ya Njili Saint Thérèse. Vraiment bopréparé, parce que nga moko, preuve à l'appui, tokozala wana na batorres, na baenok, bacaméra nyonso kobima ya FM Télévision mpona kolandela tournée wana, totala comment est ce que makambo ekosalamela. Président Roger, équipe eza ya basupporters. Na minute oyo, supporters il faut azwa conscience ndenge président Mara toloba, supporters faut comprendre, parce que supporters azalaki déçu, supporters alembaki par rapport ya leadership oyo ezalaki na kati ya équipe. Mais lelo supporters a comprendre que comme double maître aye, aye koéclaircir, aofungola nzela, alakisi supporters ke non, moto akosa yo te, équipe eza ya yo. Mais équipe eza ya basupporters, mais équipe esenga babesoin ebele. Oyo mutu moko akokoka te. Il faut supporter ça, tia la main dans la pâte mpona makambo ekeye liboso. Affaire opération tonneau, est ce que na ntango boza na bastratégie? Parce que opération tonneau bosalemaka na entraînement te. Badisposition nini neti na bagere ya bacontribution mpona kosunga club? Nayebi ke bino kosungaka, je sais, mais badisposition nini oyo bozwi mpona kosoutenir opération tonneau, ezala na entraînement ou même en dehors ya entraînement? Merci. Toujours la vision ya double maître, maître Cléophas Billy Maloa, impulsion na ye apesaki biso, tozomatérialiser yango na terrain. Je crois chaque section na biso eza na charge ya mobilisation. Semaine passée, na koféliciter en passant petit na biso, fibo na biso ya makasi, Doli na Petro Congo, atambolaki maison par maison, bavieux papi banani, atambolaki na bandako na bango, bamaître Philippe, mpona kolamusa bango nyonso ke makambo yango ebandi. Bango nyonso baza déjà préparé koyeba ke makambo ebandi. Mutu na mutu atya loboko na poche. Tokotikela maître Bili Maluwa ye moko te. Ayoka Renaissance koyoka na sango na mosika, mais lokola aza déjà na biso awa, tokotika ye soki moke te. Ba supporters moko te atya litoi mopanzi ono équipe ya mutu te. Équipe eza ya biso basupporters. Président Bili Maluwa alobaka toujours ke nasimbeli bino équipe oyo, moto akobotola bino yango aza te. Alors biso supporters, il faut toprêter main forte, topusana, tosimba. Ye moko maboko ekolemba, mais soki biso tozi totie bakale na se, aolemba te. Akozala toujours tête haute. Ye moko oti opesa message mosusu ya VPM Willy Kindembe apesi mpo na ngaba. Eza blague te, eza coup de pouce. Bolamuki boye? Tolamuki parce que équipe eza ya biso. Mutu na mutu azwi conscience. Na liboso boyebaki te équipe ezalaki? Non, toyebaki ke équipe eza ya biso, mais tozalaki embrouillé na groupe ya baembrouilleur moko boye, babongamaki kaka. L'essentiel batya biso trouble. Remarque eloko oyo: chaque début ya saison, FC Renaissance du Congo azala na baproblème. Baproblème wana eutaka ngambu moko boye na motu moko boye. Chaque fin ya saison ezalaka toujours. Tout ça, c'est un plan démoniaque et diabolique, ozo comprendre? Makomi masantu ezalaka clair. Tomonaka motu mosali malamu na mbuma na ye. Soki mosali ya Nzambe aza na bambuma mabe, c'est que amosali te. Équipe ya bato nyonso, bato nyonso bazotala, Kongo mobimba, pas seulement barene, même bavita Clubien, babergmen, bamazembie. Avant na yawa, tozalaki na ndeko na bato awa, tozalaki na Mazembie moko, ayebisi biso, apesi biso conseil ebele: supporters, lamuka, président bozwi aza makasi, bosoutenir ye, botia mibeko makasi koleka bato. Donc un groupe des individus ne peut pas nous embrouiller. Donc biso bon, bato balembaki, bato balembaki de voir que toutefois tokolinga kodécoller, il y a un groupe des individus, un petit groupe qui influence trop, qui influence trop et qui vise toujours kokitisa ye équipe. Mais cette fois ici, président Malo alobi non, nyanza baoba baoba bakata ye n'importe comment te. Ah, bakiti na mai, baluka moye nyonso ngando obwaki ele ebale misa mboka na ye. Oti ndenge toza boye, il y a des gens qui sont en difficulté, il y a des gens qui attendent comment jubiler, parce que kala mingi te supporter ça salamuki ye moko mimonelaki. Tozalaki na fédération dimanche, je crois c'était un dimanche, na assemblée, omonaki yo moto ozoloba mobilisation eza te, mobilisation eza te. Misu na omonaki te, 100 contre 2, est ce que ekosimba? Merci. 100 contre 2. Président Maré, président Maré, bastratégie nini to mpe badisposition nini oyo lelo district ya Tshangu ezozwa mpona koaider équipe na reprise ya championnat? Équipe, nazoféliciter bino. À un moment donné, ntango badistrict ezwaki responsabilité ya baentraînement, district ya Tshangu ozalaki district moko très bien organisé. Na moment na bino na terrain Ujana, on sentait vraiment que no te, tout eza cadré. Sur championnat ezongi, district ya Tshangu, badisposition nini bozwi mpona koaider équipe na bino? Koaider eza na baréalité ebele, président Marie, tantôt mai, logement mpe ya bajoueur, tout ça. Équipe eza basupporters, badisposition bozwi eza nini? Papa apo dikoko koala presse te. Nayebi eke président Igo ala tricheur makasi. Oh. Eh, bazozela topesa plan. Mais nayebisi yo, tozala na réunion ya basectionnaire nde tosalaka d'habitude ya Tshangu. Et il y aura badisposition moko ya malamu oyo ekosenga esika nyonso mwana Tshangu ali, il doit mettre quelque chose pour l'équipe na ye, pour soutenir équipe na ye avant championnat. Mais tokolinga tosala yango avec beaucoup d'ordre. Très bien. Avec beaucoup de discipline et de sérénité. Ça veut dire quoi? On doit prouver na face du monde que supporter ya Renaissance encore tebeyaka. Moni depuis Congo ebanzala Congo na makambo ya bale, toyo omona kaka na Renaissance nde supporter asombi vareuse, surtout na Kinshasa. Akoti magasin, asombi vareuse. Kaka na Renaissance nde tomoni équipe ebeta match, esili, joueur alongoli vareuse, abwakeli basupporter. Alors on veut que cette fois-ci bato bacomprendre eloko lina foot na fédération baozela ke basentir que championnat ezongi, que réellement oyo eza Renaissance. Et nous sommes vraiment prêts à faire ce qui n'a jamais été depuis Renaissance ebanda. Très bien, très bien. Surtout na niveau ya Tshangu. Moi je dis souvent, nous avons peu de temps na Renaissance, mais tant moke Nzambe apesi biso, totika baempreinte. Très bien, très bien. Voilà, ntango moke Nzambe apesi biso, totika baempreinte. Bato nyonso bozobenga ngai, l'émission en direct. Tade Mulu, directeur, namoni appel na yo, vraiment merci. Na lobi boye na bato nyonso bazolanda biso, cellule ya communication ya FC Renaissance du Congo, toza na dei Priska Kilunga Capscaire oyo à un moment donné apresentaki mpe émission Fibre Nouvelle Vision. Na absence na nga, akufelaki papa lelo na 4 heures. Donc ce programme ebimi tous les jamais sans vous. Tokopesa bino programme mpona to assister communicatrice na biso Priska Kilunga Caps Care. Président Roger, nazongeli yo. Président Roger, problème eza wa, problème ezali oyo lelo barene baa na mposa bayeba apport nini oyo district na yo ya Tshangu eapporte na équipe durant moment oyo nyonso ya turbulence oyo équipe etraverse. Merci. Apport na biso, d'abord un, ezalaki kosolola na bato oyo baacteur principal, kombo na bango bajoueur, parce que équipe sans bajoueur bakobeta te. Na district ya Tshangu? Na district ya Tshangu, oui. Toza na bajoueur ebele na district ya Tshangu, bana na Renaissance. Neti nani? Na otanga nkombo ya bajoueur te soki Bobengaka to na Luzolo. Te, Luzolo pamba te. Luzolo nano abeti Renaissance te. Les anciens joueurs sont là ya Renaissance du Congo. Bana Tshangu bazali bango nyonso, baa bana na biso. Ezala Luzolo, ezala bamosusu baye wana, baa bana na biso. Tshangu ezala usine ya bajoueur. Tshangu wana omoni, toza na combien de terrain par rapport aux autres? Baterrain na bango basi batonga baimmeuble, mais ya biso bana babetaka. Apport na biso ezali d'abord komaintenir bango, bavanda na équipe na bango chéri. Ya mibale, conseil na badirigeant na biso mpe kopesa bango loboko na baentraînement toorganize. Yo moko oyebi, outi koloba ngo, toorganize baentraînement, toorganize baretrouvaille ya ndenge na ndenge mpona kobongisa équipe na biso. Baapport eza basens ebele e tozo se préparer mpe ya kocontinue ndenge président Marc auti oloba awa. Donc tout n'est pas à dire à la place publique, mais ekolobama na heure voulue et omonaka kozala bien. Apport na biso ezali parce que équipe eza na maboko na biso. Quelque part apport na biso eza monene. Soki tozalaki te, totiaki maboko na biso te, mbele toperdre équipe na biso. Baenvahisseur balingaki babotola biso équipe. Ah, na classe na biso torécupéra yango. Très bien. Président Marais, oza sûr que lelo na niveau ya Tshangu découragement esinstalle makasi par rapport à baréalité ezoleka na kati ya club na biso? Bato ebele baza déçus, bazoyeba te équipe nini ekobeta, oyo nini ekosalema. Mais nde na baka wana bogéra basupporters nde na baka wana oyo esengaka baexplication ebele ebele, esengaka badoute esinstalle neti boye. Naokele mo bibi na réseaux sociaux o bindo o boye, mais na basituation wana bomaîtrisaka basupporters nde? Papa, po oyebi ezalaka na eloko moko nalobaka na bato. Omoni, soki oyebi koloba vérité, même si les gens ne croient pas aujourd'hui, Très bien. mais lorsque demain bakokutana nango, bakozongela. Très bien. C'est profond. Eza principe nga atambolaka nango. Nga nazwaka des fois baappel mosusu, hein? Te, président, eza nga na bi te. Eza bongo te. Ata moto adute lobi ntango bato bakokutana nango bakocomprendre. Oyebi ntango ngai na telemela avec Pascal Mukuna wana, il est le tout puissant, hein? Ntango mobimba contre nga, même section na nga, mais nayebisa bango vérité erattrape biso. Vérité peut rattraper biso. Ça veut dire lelo les supporters ont compris que eloko eza ya bango. Réalité eza que pour l'instant tout le monde barene bacomprendre que nana aza trouble faite na Renaissance. Très bien, très bien. Qui dérange l'équipe. Un bon père de famille, ata mwana naza mabe, atiaka motakala mwana na ye libanda te. Très bien. Mais so omoni papa akomi koexpose mwana na ye, sache que ekomi bondoki. Donc croire que aujourd'hui les supporters baozelaka eloko moko, équipe na bango ebeta, baya batala équipe na bango. C'est ça aussi ce que moi je peux demander na président Billy Maloa. Les supporters attendent beaucoup d'eux. Bazozela mingi epa na ye, atika bango na nzela te. Très bien. Amema bango ntina suka na eloko bazozela epa na ye, parce que moi je dis en lui tomonaka possibilité te, mbongo te. Très bien. Mais tozomona esprit oyo aza na yango. Très bien. Initiative oyo azomema na équipe, c'est ça d'abord ce qui est important. Vous pouvez être un millionnaire mal organisé, osala eloko te. Ok. Très bien. Omoni yango na époque esi ekoleka te. Renaissance azalaki entouré, nga na koyo bano, Renaissance azalaki na plus de 12 sponsors ntango ebima sika. Amaîtrise ata moko te. Très bien. Azalaki mpe na bato ebele bandaki kocontribue Renaissance ti lelo maintenant ata motu moko te. À la fin bato wana bazwa merci, bapesa na mbwa. Est-ce que Billy Malou a mérité confiance ya bato nyonso bakendaka wana? Oui, aza na capacité déjà, aza na voix wana ya kozwa confiance ya bato wana. Très bien. Approuvé bango kaka na eloko basupporter baozela. Victoire. Non, non, victoire eyaka moi na football. Moi je dis clair même aux supporters, n'attendez pas que Renaissance abetela o 12 matchs to 72 matchs, 72 victoires. Okozwa yango te. Voilà. Même Real Madrid, même bagrand club ya monde bapolaka. Très bien. Renaissance mpo akobeta lelo apoli, ce n'est que normal, mais ce qui compte, l'organisation. Comment l'équipe fonctionne, comment l'équipe marche, ce que les supporters entendent, bamona bana bajoueur ya qualité ke babeti na terrain, que non, oui, chance nde ezalaki te. C'est ça ce qui est important. Est-ce que bajoueur ya qualité baza na saison? Nalobaka eloko moko, totikela public atémoigner. Oyebi Renaissance aéchoué na te na recrutement. Est ce que oyebi yango? Voilà. Renaissance na échoué na recrutement te. Le contraire, Renaissance akomaka nde miso ya baéquipe ebele. Mais je dis aux supporters, baya match, bakocomprendre. Très bien. Natanga na message oyo, ndeko Aristote, ndeko Aristote na commune ya Ntsele, alobi natuna président Roger Mutelembe: président Roger, est ce que jeudi na match ntango ekoki kopesa Renaissance bi? Ndeko Aristote alobi: est ce que jeudi na match ntango ekoki mpe kopesa Renaissance bi? Aza na commune ya Ntsele. Tobongisa na mwa moke. Jeudi oyo toza nde na match amical na GD. Ok. Lobi. Ok, eza lobi. Lobi dimanche. Lobi dimanche. Match amical na GD. Na GD na 9h. Na 9h. Na 9h. Dire que ntango akopesa Renaissance bi, moi je veux que les supporters bakola. Je veux que basupporter bakola. C'est-à-dire? Ntango opesa équipe bi ndenge nini? Et si longtemps ce sont des joueurs qui jouent collectif na bango nde etiaka bi. Moi nalingi te ke basupporter bana na conscience eloko wana baokanisa. L'équipe, premièrement, ce sont d'abord, c'est selon na osenga na président Billy Maloua, apesa biso staff technique ya malamu, il nous donne des meilleurs joueurs, atia motivation, amona bi ndenge ya. Eza automatique. Bi eza automatique. Eza na papa, soki déjà équipe eza maintenir, équipe eza automatique te. Aristote a retenir eloko moko ke organisation ya malamu nde komema babi. Ntango asorganize malamu, ye alobi aza na Ntsele. Na suka ya émission asala réaction na ye, apesa biso adresse ou bien place na ye na Ntsele. Toza na base ya kitoko susu te. Wana na nzele tokutana na Aristote, toimplante Aristote place wana, abanda koluka babi. Koluka babi eza ndenge nini? Asorganize entraînement, match entraînement eza lobi na 9h na terrain ya G2. Mutu moko azanga te, tolakisa déjà esprit wana ya révolution ya bandeke ya Pungwagele. Voilà. Donc ndeke ya mayele. Voilà. Tous les ndeke ya mayele lobi église Nkolo alimbisa, tokosambela na pokwa lelo, tokosambela lobi na ntongo 9h, toza na terrain ya G2. Pour la match amical. Tout le monde en orange. Très bien. Tout le monde en orange. Donc ndeko Aristote, yaka na terrain G2, tokuta lobi, comme ça topesa yo technique ndenge nini okoteya Renaissance kuna na nzele. Merci. Très bien. Bamessage ezokota ebele, s'il vous plaît, boexcuse nga, mosusu na kotanga, mosusu na kotanga te. Nazwi message ya ndeko na biso Fabrice na Ngiringiri. Ndeko Fabrice alobi natuna président Maré. Voilà, abi président Maré, nayebi ye bien. Président Maré, nayebi ye bien. Est ce que oyo bozoloba mpo na ntango bozoloba kaka mpo bosepelisa, mpo réellement ntango eza ntango toyebaka? Ndeko Fabrice na Ngiringiri. Je le promets déjà, aya dimanche na 9h, aomona ntiango oyo aoluka. Donc lobi na 9. Lobi na 9h na match amical, aomona avant goût ya jeudi. Omoni message ekwei sikoyo. Mpe message ezozala sikoyo partage sikoyo. Lobi akomona na biso baoyo tokozala wana, akomona sikoyo base yango ndenge oya aosepela. Ntiango echanza te, ezaka ya ntiango. Très bien, chango sanga ezaka ntiango. S'il vous plaît, kotinda audio te, koma ndenge bandeko bazokoma, ekozala bien. Ndeko Guinée na Bon Marché alobi: président Roger, président Roger Mutelombe, pourquoi baprésident ya badistrict bo heure moko bolalaka, heure moko après bolamuki neti boye, amoni asentir ondire bolamuki? Ndeko Guilin, Bon Marché. Ndeko Gile, mbote na yo kote ozali. Baprésident district balalaka te. Bino kutu basupporters nde bolalaki, biso nde toyolamusa bino bolamuka. Nous, nous avons réunion chaque mardi, chaque vendredi na lokolama na esika tata atika biso banda Na tobanda. Moziki. Moziki, c'est trop dire. Oui. Il faut Non, non, il faut c'est, pardon, c'est pas un problème mpenza. Oui, na mosi papa. Na moziki. Association nyonso bato basanganaka ekomaka kaka moziki. Ok, na sens bato mingi landanga, na sens bato mingi bazala kolobela yango kimoziki wana, tout René doit savoir que depuis tozalaki na Daring Club ya Pembe, on s'est réunissait na lokolama A30 pa papa Mokonkole, le PCA. Tozalaki kuna. Maintenant le PCA. Ah. Ah. E toye na Renaissance du Congo, tobandaki wana, tobandaki wana ndenge kaka tolongwa Daring, toye wana na bandeko tozalaki na bango, bakonzi na biso. Les hommes passent, les institutions restent. Soki neti nga lelo naza na district ya Tshangu, ok, lobi na oleka, moto mosusu akoremplace na place wana. Ndenge moko mpe président Malua, soki topesi ye mandat na ye ya 3 ans oyo asilisi, après 3 ans, soki aza makasi, akontinue 6 ans na ye. Soki mpe alembi, moninga mosusu mpe akoya. Anzama te nonga nde Maluwa na botolela bino équipe na maboko ya baenvahisseur na kotinda mosusu te te. Les hommes passent, les institutions restent. Ndenge toza boye, toza biso, toza biso lokolama eza esika na biso oyo eyebani nde biso tosalaka baréunion place wana. Yango nde ezopesa biso bwania, yango nde ezopesa biso tokangama toujours ensemble. Biso nde toyokolamusa sikoyo supporters na biso oyo alalaki, oyo azalaki mal informé, oyo azalaki koyoka bangungi ezosuwa ye na matoi. Sikoyo toye nde kofongola ye à haute voix, parce que tolobi, tolobi na cccc, tomoni ke ennemi azocontourne biso. Sikoyo tobima na place publique, chaque moto ayeba ke qui est l'ennemi du FC Renaissance du Congo et comment l'écraser. Voilà. Très bien, ndeko Papi. Tokomokoma na suki ya biso na biso. Ayaya, ayayaya, appel toyamba te, s'il vous plaît. Ndeko Papi na Lemba: président Marais, boexplike biso clair qu'est-ce qui se passe na Fekofa. Ndeko Papi na Lemba abi: président Marais, explike biso clair nini ezoleka na Fekofa. Mais oyo ezoleka eza problème ya mbongo te, eza esolo mosusu te. Yebisa ndeko Papi, na Fekofa tokomaki na niveau moko boke basengaki badirige ensemble. Ndenge toyokanaki na assemblée ke non, équipe na biso oyo totu tosisa na bango, bacontinue koassume baaffaires courantes. Tina élection, bandeko mosusu basepelaki nango te, balobaki totia 3 personnes, 3 personnes, 3 personnes. Tokotia eza te bato bakobanda kobeta bale ya makolo ngulu, mais bale ebetamaka na mbongo. C'est pourquoi idée ya mbongo ebimaki epa Aigle. Abi totia lar, tokoloba ma mingimingi te na monoko efulare esa nini ezala wana na mesa. Malheur à nous, baninga nyonso bayokani, bakonzi na biso bayokani kopesa 2000 $ à chacun. Ndeko Papi. Roger. Landa donc. Misusu, bandeko na biso ya société bazolobaka eza likambo baposte. Non, moi je vous parle, la société n'existe pas dans FC Renaissance du Congo. Ici, c'est l'ASBL. Tous ces bruits-là de société, tout ça, c'était déjà écarté au niveau de la justice. La justice. Toyebi la fédération, juste fédération, et une société. Na minute où bitumba ezali, quelqu'un qui veut diriger, mais tu n'as rien. Vous avez zéro la poche, mais au niveau diriger football. Oh. Donc, bamingi bakoma calculer atali 2000 $ basengi wana ke 1200 nakosomba epave ya IST na Njili, si 600 na tie nake na nani na Kimpwanza, nasombi moteur, natie 1800, 200 nabeti yango mouvement. Alors soki napesi yango na bale mystique yaya, soki poche eza mokuse, zala na courage ya koyebisa basupporters na yo ke naza na lar te. Ah bon? Ah oui, la vérité sauve. Bino wana mbongo? Oui, toza na mbongo. Pour preuve, bato na biso basi bapesi mbongo. Ah. Oui, bato na nayoki motu moko na réseau social azoloba: "Oh, motu moko apesi nano mbongo te kolakisa reçu." C'est être malade. Maintenant, la FECOFA venait d'écrire. Donc CG belge, totia maloba na monoko, que je salue en passant. Le CG, je vous remercie. Telemaka na dynamique wana. Mbongo, soki mbongo epesami te, fédération ekozwa décision, ekobondela motu te, motu mpe akobeta motu aza te. Tomona mpe place obeta makosi te. Président, bozo corrompre la fédération? Mon eloko nayebi. Pourquoi bozo corrompre? Non, non, eloko nayebi soki eza problème ya mbongo, ça veut dire football actuel, c'est l'argent. On comprend? Eloko ya na fédération eza mbongo. Mesure de clémence, bandeko basengaki yango wana, tokoya. Te, bazeli bango baye te, tozozela bango te mpona bref délai, suka le 18 nde toyeba so ezali problème ya poste. Ezala problème ya poste, nga nayebi te ke président Renaissance, c'est maître Bili Maloa. Très bien, voilà, tokomi la suka. Nga nayebi te, yo oyebi yango te. Double maître. Tuni secrétaire belge alobi, belge alobi, alobi qui ne sait pas que la personne qui dirige FC Renaissance du Congo, c'est le maître Billy Maloa? Qui ne sait pas ça? Bon. Bosco moi a dit cela. Bon. Ah, na Baxela. Baxa. Président Chimanga. Oh. Abi cesser les distractions. Bon. Équipe oyo ekobeta eza équipe oyo eza ASBL connu et dirigé par le président oyo azalaki saison passée. Qui était le président saison passée? Maître Clofas Bili Malou. Ah, sikoyo. Bapesa mbongo. Si réellement baa na amour ya Renaissance, il contribue. Ok. C'est fini. Ok. Sikoyo récit yango baopesa ya nini? Bazopesa yango nani mpo bapesa yo récit? Non, récit trésorier nde aopesa. Très bien. Nous constatons aussi que eza na baninga, eloko baluka eza blocage ya FC Renaissance du Congo. Eza te baposte obe nini te, baluka ndenge Renaissance ekita. Motu moko te akosala plus que évêque Pascal Mukuna. C'est ça le projet qui est là-bas. Donc René nyonso asi comprendre yango déjà. René nyonso asi comprendre yango déjà, asi comprendre que bato oyo basala blocage, bazolinga kodiaboliser bato pour que Renaissance elimwa. Elimwa te, elimwa te. Très bien. Biso tozali bagardien du temple. Ah, le gardien que je salue, Prince Kasongo. Voilà, merci. Tokomi na suka. Président Marais, nini oyo bana ntango bako retenir pour la mobilisation oyo? Non, non, oyo tokoyebisa bana ntango ezaka eloko moko: bacomprendre ke Renaissance eza ya biso. Très bien. Totikela motu te azwa charge équipe wana. C'est notre équipe. Ok. On doit s'organiser pour aider les comités Bili Maloba. Très bien. Tobanda yango dimanche Ok. na présence na biso na bamatch, et on fait appel à tous les supporters esika baali. Numéro eza na groupe, paquet na moko ya mai esala bien. Ok. Soki mpo koya, oyaka nango na entraînement, okutana na moto bopesaka, bopesa ye, tobema mai mpo na équipe. Joël Tsou. Ouais. Oyebi Le trésorier. Oyebi na lelo moko nabwaka kotanga nkombo ya bato. Voilà. Pesa oloba na ngai kotanga. Otanga te. Okoya oloba na nga sele moko Fredi Rolo MK Fredi. Donc yango boyi na evitaka kotanga bakombo ya bato. Voilà. Oyoka mpe Aigle du Carthage na Lubumbashi abi. Batayi nga te. Ozomona, nayoka oyebi moto abomanga oka ya Niki Luka aza te. Oh. Ayoka eza mare yo obengaka bato ya libanda, me nga mwana ntango obengaka nga te. Bon. Yango na évitaka otanga bakombo. Vraiment nazo sensibiliser bana nyonso ya Tshangu, le moment to patandi yango oyo. Yango, voilà. Tolakisa na face du monde ke biso nde bakolo masolo. Dimanche tozela bino, jeudi tozela bino et préparons-nous déjà na badescente moko très musclé na kati ya disika Tshangu. Très bien. Oyo tokokóma ntina Maluku, ntina Kinkole. Maître Bili Maluwa, prépare toi kolatela biso bazin wana, bachere wana te. Bon. Zayela biso mpenza na ketch, obete biso pantalon moko ya jean, polo mpenza Renaissance, tokotambola na poussière wana. Voilà. Ya Tshangu, ya Kinkole na ya Nsele wana, ya Maluku, oyoka ndenge ezalaka. Très bien. D'ailleurs tozala na nsima, oyebi eloko esalanga esengo yani? Nini? Toza na réunion moko tosala na nsima avenue ya président Bruno Siamina. Oh. À suivre. Aza provocation. Te, non, mais papa, te, nazoyebisa yo. Bon. Omoni biso baoyo formé et bien organisé, bien encadré chez Bruno Siamina. Ah bon? Ah. Très Il a bien. dit que force na bino, il faut la mobilisation. Ok. Eh, tosala mpenza mobilisation mpe komona président Bruno. Très bien, merci président Roger. Bana tia boko retenir nini? Bana ntango nyonso baretenir que makambo yango tobanda luka ebandi, rentrée scolaire ebandi. Bandeko ya fura, nayoki ndeko José azoloba na biso babilambe nanu ya bajoueur. Papa, sala mpe ya biso ya sika, mai ya sika, ndeko José. Joyeux anniversaire, président Carlo Mundani. Voilà, eza Carle. Nasi na sola na ye déjà na nzele, nasi nayebisa déjà babesoin na biso, atiela biso bilamba ya sika, bana ntango basomba balata uniforme ya début de l'année ezalaka toujours ya sika, propre. Donc bana ntango nyonso na nsima ya président Bili Maluwa, tosimba loboko na loboko ndenge ye moko abami: nul n'a le droit d'être heureux seul sur la Sur la terre. terre. Ah, donc toza na ye, tosimbani loboko na loboko, tokende. Mais lobi dimanche, mwana ntango nyonso azoya ndenge président Mari alobi, mwa pake na mai ezanga te, mwa 100 franc na yo okokaki mpe koya, osombi mpe mwa bombo, obwakeli joueur no na terrain, ezanga te. Tono na biso mpe ekozala wana. Oyo nyonso aza na quelque chose na ye, atika yango na ndako te, aya nango. Bongo jeudi ye, ebongo jeudi Air Tshangu, Air Tshangu, Air Tshangu. Osomba avion? Eh, ha, omona avion na biso ya Lidiata. Voilà. Air Tshangu. Voilà. Omona filme. Merci, merci amis téléspectateurs, bino bato bozalaki branché sur FM Télévision mpona kolanda émission na bino Fibo Nouvelle Vision. Tokomi na suka. Lobi 9h na terrain GD, Renaissance du Congo aza na match amical. Toya ebele, tosoutenir équipe na biso, toya komona déjà dernier réglage avant tokota na semaine ya championnat. Lobi 14h tokutana na Ngaba, na école Mbuku, avenue Kenza numéro 55A. Dimanche le 23 na section Barumbu. Donc tournée au président ya CNS, président Willy Kinemba, lancé après deux dates wana, badate ya makasi ekolandama lisusu, toujours na cadre ya sensibilisation. Tobosani te, toutes nos condoléances na Priska Kilunga Capsker. Vraiment, on est ensemble, hein. Soki programme ebimi, topesa bino programme nyonso na badétail tout. Priska oyo auti okufela papa. Vraiment merci, merci l'équipe technique oyo accompagné biso, ya Enoch, ya Fernando, pourquoi pas mokonzi na biso Gelor Muya. Merci, tokutani jeudi. Maluwa, kumba biso e, kumba biso e, mema fibo e, mema fibo e, tozobika mpo na yo Maluwa e, tozobika mpo na yo Maluwa e, aleta mopepe o Maluwa, mema fibo e, mema fibo e, kumba fibo e, kumba fibo e, tozobika mpo na yo Maluwa e, tozobika mpo na yo Maluwa e, aleta mopepe. Tala biso toye lelo, toye lelo na esengo oya Maluwa. Telema mwana Fibo, bafibo bayamba yo, bongo babetela yo maboko. Ezalika na section kaka letage kukumbe bayoka ekipe. Abandonné.